moko ya monene ya mboka na biso, pour ne pas le citer, papa Rochereau, paix à son âme, alobaki mwana soki alingi asimba moto, ozopekisa ye, azoyoka te, tika nano azika. Baziki bacour constitutionnelle lelo, bajuge bazwi conscience, ils ont compris que na lire tozokende, tokorisquer to endosser responsabilité moko irréparable. Ils ont compris. Tala na Kenya, ils ont pris le courage ya koloba président, élection eza annulé, on reprend. Baboma motu te. Na Namibie ou Botswana dernièrement, c'était le cas. Mais chez nous, pourquoi on ne pouvait pas prendre d'abord baélection ya awa oyo evalida président Félix? Eza baélection anticonstitutionnelle. Président Félix, ndenge aza wana, aza illégitime et illégal. Mpe ayebi yango, bajuge mpe bayebi qu'il porte la responsabilité historique. Baza bato ya mayele. Pour que lobi postérité na biso ejuge magistrature ya Congo, bajuge ya Cour constitutionnelle bavanda lokola bazwi conscience, bazongi bato oyo tata Nzambe akelaki, ne fût-ce que pour ça babanga peuple. Parce que lelo lobi, soki le peuple réuni en conférence azwi pouvoir na lolenge na ye, yebisanga sort ya bajuge wana ekozala nini? Processus politique ya kolongola un chef de l'État en fonction eza lokola moto azokende kosomba lipa te, eza mpe jugement ya lupango te. C'est-à-dire, vous faites partir un chef de l'État fraudulé et vous devez prouver. Bango mpe bajuge, faut bazala na certification que c'est vrai, le président est illégitime et illégal. L'FLNC a fourni tous les dossiers. Ça doit prendre. Est-ce que yo oza sûr que kuna dossier ezalaki kaka ya FLNC te? Il y avait beaucoup de dossiers, mais ça, c'est un dossier délicat, c'est un dossier politique oyo ezojouer avenir ya mboka mobimba, y compris le président sortant, le FCC, le président Félix, tout le monde. Sort na bango eza suspendu na arrêt oyo cour akorendre wana. Soki barendre arrêt mabe, c'est-à-dire batie pays à feu et à sang, ils endosseront la responsabilité. Mais Fayulu lui-même attaqué, il est dans la transition ya Haut Conseil avec le président Kapend. Plan de sortie de crise oyo azotambola yango, biro nini evandaki basalaki yango? Eza plan de crise biso tosala nde azotambola nango na conscience na ye. Ayebi ke na ye na président Félix na ba Jean Pierre Bemba, tous ces gens là n'attendent que la transition. Ils en ont marre. Bameki bato nyonso, ezosimba te. Baye na baformule ya ba 1 plus 8, ezosimba te. Mais essayons l'homme vierge, le professeur de l'université naturelle, la matière grise, l'homme qui a l'expérience, l'homme qui écoute la voix de l'Éternel, qui a les bagages politiques. Tout ça, ce sont des apprentis qui s'amusent avec le pays. Or, on ne s'amuse pas avec la vie des hommes. Bato oyo bakongolo ozomona baza bikelamu ya tata Nzambe. Vous allez rendre des comptes, mes frères. Mais vivants, repentez-vous, remettez le pouvoir à qui de droit. Lifelo eza pasi. Mbote na bino balandi na biso ya La Voix de Neutralistes Indépendants oyo elekaka chaque mardi liboso ya baetando eke na bino. Tobandi ete bozali ebele mpona kolanda biso mokolo mwa lelo. Mingi nayebi ete bolelaki lelaki ebele. Helene Mwadi yeyo aye lelo, tozokosepelisa bino po ete tokobeta lisolo oyo etali FLNC na excellence Eric Mayoyo oyo azali porte parole ya FLNC. Mpe mokolo mwa lelo bokoyeba lisusu ke azali administrateur oyo ya État de Bakongo oyo esimbi Congo Central mpe esimbi le Grand Bandundu. Excellence Eric Mayoyo, bonjour. Bonjour, maman journaliste. Nabandi ete mokolo ya lelo bobongisami malamu po ete bana na bino ya Congo Central na le Grand Bandundu bayoka bino. Tata Nzambe azopesa biso makasi. Wana ezali excellence Eric Mayoyo. Boyebi ete azali porte parole ya FLNC mpe boyebi ndenge de quel bois il se chauffe. Mais mokolo mwa lelo tokoyoka lisolo nini akobetela biso mpe biso na bino tokoyoka ye. Excellence Eric Mayoyo, comment va la santé ya FLNC, santé politique nango na actualité ndenge tozali lelo? Bon, d'emblée tokopesa nanu mbote na batéléspectateur na biso oyo badisposaka temps na bango mpona kolanda émission kitoko, La Voix des Neutralistes Indépendants. Topense na bana ya FLNC nyonso ya interieur ya pays, Bas-Congo, Kinshasa, Bandundu, les deux Kasaï, Katanga, Kivu, province orientale mpe na Equateur. Tobosani te ba membres ya FLNC ya diaspora, Londres, France, Italie, Bresil, Angola, partout bozwami, topesi bino mbote. Sante ya FLNC eza kitoko mingi parce que vraiment, vraiment to accelerer makambo sur le terrain et la transition eza kobelema liboso ya ba Congolais. Aha, wana bana Congo bazali koyoka, bobandi dejà na elengi ya emission po ete babi transition ezokoya, mais kasi toyebi te ekoya na lolenge nini. Excellence Eric Mayoyo, pona nini bakobenga yo administrateur ya Etat de Bakongo? Bon, soki tozongi na pensee ya Tata Nzambe, tango asali mutu oyo tobengi mobali, soki tokotanga bien na Genèse, baye batangaka Bible kitoko bakomona ke Tata Nzambe ayebisaki mutu administre la terre. Omoni, c'est-à-dire gerer yango ezali biso te. Tata Nzambe nde mutu a instituaki mutu mobali azala administrateur ya planète terre pe ya makambu nionso oyo azalaki. Nde kolandisama wana mobali tango aza ko gerer babengi ye administrateur. Pona cas na biso administrateur ya etat de Bas-Congo, c'est-à-dire tozongi na principe politique ya Union des neutralistes independants oyo eza ko proner mingi mingi federalisme, mais na kati wana pona koboya tribalisme oyo eza lelo que soki ba nommer premier ministre azali mukongo, bakongo balobi ezali gouvernement na bango, soki batie ba swahili okokende kuna mina nsema gouvernement yango omoni pour creer l'equilibre ya koboya biloko wana ya tribalisme au sein du gouvernement. Tata Nzambe a inspiraki president Kapend tokende na ba etats autonomes comme ça chaque peuple oyo aza ko se retrouver na etat songolo soki baza na ba problèmes na bango bakokende kuna na kati ya etat ba poser yango so fait ko ramener developpement vers les entites decentralisees pour vite favoriser l'emergence d'un pays. C'est simplement cela. Terme ya administrateur ebangisa bato te. Wana sikoyo bino est ce que oyebi que tribalisme na mboka Congo ekoma civilisation? Mais sikoyo soki nde balobi que eh, mutu na mutu azonga na etat autonome na ye, toboyi te. Wana ce que lokola oza kaka administrateur de Bakongo, il faut travailler kaka na Bakongo kaka. Donc ekolo mosusu epa na yo ekokota te. Non non, tozwa exemple net ya Kinshasa. Eza ville cosmopolite. Il y a de, il y a du tout à Kinshasa. Bon, yebisa nga sikoyo, mutu avandi na Kinshasa soki alobi akomi mukongo, mutu akatanga neti bino boye. Tondimi bino po oza congolais. Ce qui est important ezali mutu azala nanu congolais oyo tobengi neutro authentique. Mais role ya etat eza kaka pona encadrement, pona developpement. C'est fini. Le reste wana ba details ya mike mike eza problème ya tribalisme te. Mais c'est vrai que mboka na biso tribalisme ekoma net institution. Institution te mais c'est civilisation na yango. Voilà. Donc eza problème oyo ba etudiaka yango banda kala na table ronde ya Berlin. Mindele ba etudiaki comportement ya ba africains, surtout ya biso ba congolais. Yango omoni tango ba explorateurs baza koya, baza koya, c'etait pour etudier nos comportements. Baye ko comprendre que nous sommes attachés à la tribu. Or, tribu normalement eza eloko mabe te. Ethnie eza eloko mabe te. Mais sikoyo mundele aye ko travailler biso colonisateur de telle sorte que ethnie etikala kaka attache na mutu. Pensant que ethnie ekomemela ye developpement. Or l'homme qui veut se developper doit sortir en dehors de l'ethnie, doit sortir en dehors du tribalisme. Ozo comprendre? Mais eza maladi moko bayeli biso na ba colonisateurs, bien que biso na kati ya Union des neutralistes independants toza dejà na ba mecanismes eza defini na statut pour que tolongola makambo wana. C'est l'une des raisons d'etre aussi ya ba etats. Vous comprenez? Parce que autour du président de la République, vous avez Baswahili, Bangala, Bakongo na Baluba ya Kasai. 4. Donc président ayebi ke naza na ba tribu nyonso autour na ngai. Moyen nasala injustice eza te. Ozo comprendre? Même na vote ya budget. Vous comprenez que soki otangi mibeko ya neutralisme indépendant, budget ezali président te. Budget ezowuta na ba entité de base, c'est-à-dire na ba état, na niveau ya secteur, d'abord village, secteur, territoire, gouverneur a centralisé, état est compilé et même na Sénat. C'est alors qu'au niveau du Sénat, quand on va compiler le budget, il y a 4 états, président koya kaka po promulguer. Kuna déjà ozomona ke na union des neutralistes indépendants, makambo ya tribalisme abo pia. Parce que le président se retrouve avec les 4 tribus représentatives ya mboka. Or, dans le système actuel, le président est avec un premier. Tous exemples, le président sortant, Moussoui. Le premier ministre n'est mingi balandana qui baswahili. Les autres tribus ne se sont pas retrouvées. Tango baye kotia mbuta bizenga, ya nive ya nikaka. Bandeko na nga bandundu bakomisaki primature on dirait bandako na bango kolala. Omoni biloko wana nde ebomi Congo à outrance. Bato ba civiliser tribalisme, bakomisa yango 5e institution. Or union des neutralistes indépendants eyeli biso possibilité ya koboma yango à travers ba état autonome. Il faut to adopter yango. Boko adopter yango bien sûr, mais siko mpona nini neti na Congo tolobela eza eloko biso biso bapanzisango tosi toconstata na Congo tomonaka bato ya makasi oyo basimbaka mboka bien eza kaka Baswahili, Bangala, mpo Baluba ntuka nayebi te ndenge mboka yango ezotambwisama lelo, biso nyonso toza conscient. Siko pourquoi pas bino Bakongo bokoka kotambwisa mboka te? Mpo soki totali ata ntango Kasavubu azalaka, vu ya bahistoire oyo totangatanga na baclasse, mais tomonaki en tout cas Bakongo bozalaka un peu na se sur les plans politiques. Siko ndenge nini na kati ya FLNC bino mpe boforme état na bino, et puis bakamati bino lisusu, batie bino lisusu comme mokonzi ya état ya Bakongo? Maman, mboka ekambamaka na baorientation ya président de la République. Le président, lorsqu'on l'élu ou bien lorsqu'il est désigné par le peuple, par exemple, les représentés en conférence, président il faut azala na baorientation claire, faut ayeba eloko nini oyo alingi, politique nini azodéfinir mpona mboka. Soki tolobi politique, c'est entre guillemets, c'est-à-dire quoi? Le plan de développement. Parce que les gens pensent que plan de développement ezaka sur le plan économique. Non, non, il y a la spiritualité qui intervient. Parce qu'un chef de l'État qui n'est pas spirituellement orienté par l'Éternel est nul. Il y a un monde entier, je dis bien monde entier, la planète Terre est en train de souffrir. Soki tozongi na Biblia, bato lokola ba David oyo bazalaki kokamba sous l'orientation de l'Éternel, ils ont réalisé des prouesses. Président Kapend Eli Kanimbo, président ya FLNC, président ya Haut Conseil ya transition, c'est un homme orienté et dirigé par l'Éternel. Partout il est passé, il a fait ses preuves. Ezala ntango bazalaki na maki, soki otali na Afrique australe, baprésident nyonso baleka wana, ils ont marqué de leur empreinte mwa plan ya développement bamboka na bango. Maître seki, c'est Kapend Eli Kanimbo aye na Angola, lelo Congolais azokoenvier Angola. Le maître, c'est qui? C'est Kapend Eli Kanimbo. Lula, nayokaki dirigeant politique moko bauti kokanga awa, pour ne pas le citer, Kamerhe, il a dit aux Congolais, il sera le Lula congolais. Mais il a oublié que Lula est un professeur qui s'appelle Kapend Eli Kanimbo. Donc l'expertise, avant ekoma politique économique, ebandaka na spiritualité. Parce que quand un président, au-dedans de lui, est nul, tout ce qu'il peut produire ekozala nul. C'est pourquoi ozomona na niveau baétat, orientation ya président nde ekosalaka baadministrateur résident bazala na vision claire ya eloko président alingi mpo na avancement ya mboka. C'est à peu près ça. Siko awa bino boza na Kinshasa, tomoni ke eza parti politique monene ndenge toyokaka na basango, mais awa oza na Kinshasa, est-ce na kati ya Congo Central, na Bandundu, bacellule na bino ezali oyo efonctionnaka, oyo mpe bayebi ke na kati ya Kinshasa toza mpe na moto oyo aza koreprésenter biso kuna? Maman, laissez-moi vous dire aujourd'hui en toute honnêteté que FLNC eza le parti le mieux implanté na Congo. Nakopesa bino pour exemple le président sortant. Joseph Kabila Kabange na batournée na ye ya campagne, il arrive na mwa kwe moko na Gemena kuna na Équateur, amona photo ya président Kapende na badrapeau. Oh, elekeli ye, atuni baservice ya renseignement partout eza ti koto oyo. Et il a même posé la question au président Kapende: osalaki ndenge nini mpo okóma koto? Wana Gemena, ebongo Bakongo na Partout nayebi so kutu na Bakongo toza na baconcurrent te. Osi okenda? Mais nga moko na tout le temps je suis au Congo Central et tuna baparti concurrent ezala na mwana tobetaka bango. On a un grand bureau visible pembeni ya territoire ya mwana oye na Kimpese, Tshela, Boma. Mais toza na Bakongo. Bakongo esi etomba nango kala. Mais Kinshasa yo kutu n'en parlons pas. Non, non, biso toza système ya bafourmi. L'union fait la force. Un tonneau vide fait trop de bruit. Yo moni ngungulu eza na mafuta, esalaka parce que ezobatela eloko eza précieux mpona bato. Mais soki ngungulu eza vide, soki otieka, mais tala résultat na niveau ya mboka ezali. Ils font trop de bruit, bazoyiba bambongo ya l'État, bakozwa badrapeau, yoka batie, mais résultat ya gestion ya mboka. On reconnaît un vrai parti politique pas par de bruit, pas par des drapeaux, mais c'est pour l'organisation et le travail. Nous, nous travaillons parce que toyebi que Congo eza un obstacle. Il faut tobimisa Congo un obstacle et vous voulez nous demander de faire des bruit. Yo moni motu aza concentré, ayebi mosala, asalaka makelele. Soki omoni mwana classe akomi mutu na gauche, mutu na, c'est un tricheur, il n'a pas étudié. Te, kozala mutu na gauche, droite elakisi kaka te ke oza tricheur. Mais yo ozosala examen, okobanda obalisa mutu mpona Non, peut-être azokotala mpo bamosusu. Te, tanga questionnaire nde répondre, esili. Monsieur Eric Mayoyo, awa boza chef ya ba état de Bakongo oyo ezokozwa, ezokoregorger Congo Central et puis les grands Bandundu. Mais acte oyo esalemaki na Congo Central, Bakongo ba, biso toyebaki ke Bakongo, ndenge babengaka na monoko ya mboka na bino luzitu, mokongo aza moto ya luzitu, aza moto ya boyambi, mais boke kotumba kaka mpo Baluba bakoti na mboka na bino. Mama, paix aux âmes de deux jours. Oyebi, mpona ozongela motuna na yo eleki awa, un mokongo, c'est un homme pacifique, un homme doux. Mais makambo wana tomoni yango te. Non, eza kaka badérapage, kaka ndenge moko mpe na lola Tata Nzambe asali baangelu, omona badérapage moko abima kaka bo ote. Ngai namoni kaka il faut baprécipita yango. Donc badérapage ezangaka te. Mokongo, c'est un homme pacifique. Omoni même le premier président ya yambo, Kasavubu, un homme doux, pacifique. Siko douceur na ye wana etiaki Kongo na wapi? Te, il a bien géré. Soki batikaki bango na président Tshombe comme premier ministre, mais Congo elingi ekoma paradis. Toujours les ennemis baye kokota nsima ya civilisation tribale, badivise bango. Lui, en tant que mokongo, azalaki na vision te. Ah, mokongo aza séparatiste te. Il est tombé dans l'obstacle, ndenge président Kapende abengaka, akoyebi l'obstacle. Mais plus tard Bakongo toye koregretter yango. Mais yango omoni sikoyo na otape, mokongo na moswahili bazongani ensemble, place esukaki, place balingi babanda. Donc namoni seke bino Bakongo, uta ebandeli ya mokili oyo, bosepelaka kaka osala na Baswahili. Oh. Mais les Camerounais sont les hommes très intelligents, peuple guerrier. La preuve, Kapende Likanim, formateur des idoles. Laurent Désiré Kabila, formateur nena. Kabange, formateur nena. Félix oyo aza lelo na pouvoir, encadré nena. C'est Kapende Likanim. C'est le coach, nga nabengaka coach politique. Mais les gens ne comprennent pas. Ozomona, imaginez mutu lokola président Kapende Likanim. Amérique elingi esala guerre, guerre ya baaméricain, mais batindi toute une délégation baya koconsulte ye parce que c'est un expert militaire, expert militaire. Soki oyo olingi mokongo acompose, mokongo ye moko moto ya mayele, pacifique, doux, il faut asangana avec moto ya mayele mais guerrier, mpo soki baattaquer mboka, guerrier adéfendre. C'est ça la coalition ya malamu mpe ya kitoko. Eza baoyo tozomona te, ezomemaka bato na baprison. Ye aza guerrier, mais Congo ezokende kaka na kokita na kokita. Non, non, Congo ezokita te sur le plan militaire. Soki guerrier azalaka te, Kapende Likanim nde babotola biso mboka oyo. Ya solo. Je vous dis vrai. Les preuves sont là. En tout cas, Excellence Eric Mayoyo, wana outi koloba makambo ya Congo central, okumisi bino ba Congo ndenge bozalelaka, nayebi te po nayebi te hein. Tokomi na likambo ya election. Mboka ezo mandat ya Felix ezo kopusana. D'ici là 3 ans. Tozo kokende malembe malembe 2023 election. Est-ce que FLNC bozo ko se preparer pona ba election? To boza kaka wana pona kolobelaka makambo ya transition transition, tozo yoka yango kaka bozo loba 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 mais tozo mona eloko pe te ezo salema sur terrain. Te, election eza te mama. Election eza te. Boboya yango pona nini? Non! Toboya ya 2006, resultat epesa nini? Bato bakufa ti lelo. Solution, solution epesama te. Oui, des enfants qui ont des oreilles qui dépassent la tête. Lelo baza wapi? Bato oyo bayokaka te baza wapi? Sont KO debout. 2011 tolobi bozokende précipitamment mpo na nini? Eh, eh, la sourde oreille bakei, resultat toyebi yango. Oyo ya tour oyo tolobi botika nanu tokende na transition, tobaliser avenir, toyokana sur makambo depuis 1960 eza kodiviser ba congolais dans le tribalisme oyo ozolobela mama. Tolobaki yango, bayokeli biso te. Tala résultat produire lelo. Omoni, on commence à faire du théâtre au sommet de l'État. On nous distribue des injures gratuitement comme ça. Des hommes d'État qui s'insultent. Mais c'est quel pays ça? Au regard ya biloko nyonso wana, il faut totia nanu stop, totelema. Conférence nationale souveraine, bato wana bakufa na mois de février pamba te mama. Bakufa pamba te. Nous devons quelque part soki boke bomoni ezosimba te, faut kotelema. Même Israël na marche na ye atelemaka. Totelema. La transition est inévitable. Même au prix du sang, nous ferons la transition. Parce qu'on a comme l'impression qu'il y a des gens qui ne comprennent pas. Ozomona. Lelo décentralisation à Congo eza na maboko wana. Il y a des étrangers. Comment un étranger peut contrôler nos coutumes? Quand je dis nos coutumes, c'est-à-dire bah, chef de groupement, bah, chef coutumier, un étranger rwandais a contrôlé coutume ya ba congolais. Et vous voulez que na imbroglio wana tokende na élection, recensement esalama te, identification esalama te, carte d'identité eza te. Donc tokoma kaka toyebaka te nani aza congolais, nani aza congolais te. Donc tozolekana kaka tcha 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 te. Élection eza te. Président Félix a su à comprendre et je crois qu'au niveau de la Cour constitutionnelle, ba dossier eza déjà prêt. D'ici là, bokoyoka son. Excellence Eric Mayoyo, pardon. Yo lobi ke na niveau ya Cour constitutionnelle, kaka le même Cour constitutionnelle wana. Chaque fois bino bozoloba élection ekozala te, ekozala te, 2006 ekozala te, esalemi. 2011 ekozala te, esalemi. 2018 oyo ekozala te, ekozala te, et le 23 ekozala, mais du moins le 30 esalemaki. Kaka le même Cour constitutionnelle oyo bino bozo kotiela motema ba confiance ebele. Kaka yango wana pe lisusu ezo kovalider kaka ba institution illégitime. Bomona te ke makelele kaka bozosala. Moyembi moko ya monene ya mboka na biso, pour ne pas le citer, Papa Rochereau, paix à son âme, alobaki mwana soki alingi asimba moto ozopekisa ye azoyoka te, tika nano azika. Mais omoni te Congo tomesana Baziki ba cour constitutionnelle lelo ba juge bazwi conscience. Ils ont compris que na l'île tozokende tokorisquer to endosser responsabilité moko irréparable. Ils ont compris. Tala na Kenya, ils ont pris le courage ya koloba président élection eza annulé. On reprend. Baboma mutu te. Na Namibie ou Botswana dernièrement, c'était le cas. Mais chez nous, pourquoi on ne pouvait pas prendre d'abord l'élection ya awa oyo valida président Félix? Eza l'élection anticonstitutionnelle. Président Félix ndenge aza wana aza illégitime et illégal. Pe ayebi yango. Ba juge pe bayebi qu'il porte la responsabilité historique. Baza bato ya mayele pour que lobi postérité na biso e juge magistrature ya Congo. Ba juge ya cour constitutionnelle bavanda lokola bazwi conscience, bazongi bato oyo tata Nzambe akelaki, ne fût-ce que pour ça babanga peuple. Parce que lelo lobi soki le peuple réuni en conférence azwi pouvoir na lolenge na ye, yebisa nga sort ya ba juges wana ekozala nini? Sikoyo yo ondimi ke ba juges oyo bazwi conscience? Oui. Soki bazwaki conscience. Maman bazwi conscience po baziki. Toyokana. Baziki bien sur. Mais oyebi ke ba juges ya cour constitutionnelle basi bamesana na bango na moto. Ata aziki na ye ayebi ke akotya kisi. Ya moto e moto. Moto ya koni na ya lifelo eza ndenge moko. Te, parce que soki bazwaki conscience depuis le jour oyo bino bosalaki conférence nationale souveraine, mbele balingaki bazwa, mais balingaki ba considérer yango kino lelo. Mais depuis 2018, depuis 2017 conférence na bino esalemi Maman, ti lelo. processus politique ya kolongola un chef de l'Etat en fonction eza lokola moto azokende kosomba lipa te. Eza pe jugement ya lupangu te. C'est-à-dire vous faites partir un chef de l'Etat fraudulé et vous devez prouver, bango pe ba juge, faut bazala na certification que c'est vrai, le président est illégitime et illégal. Le FLN a fourni tous les dossiers. Ça doit prendre. Est-ce que yo oza sûr que kuna dossier ezalaki kaka ya FLNC? Te. Il y avait beaucoup de dossiers. Mais ça c'est un dossier délicat. C'est un dossier politique oyo ezo jouer avenir ya mboka mobimba, y compris le président sortant, le FCC, le président Félix. Tout le monde sort na bango eza suspendu na arrêt au cours ya korendre wana. Soki ba rendre arrêt mabe, c'est-à-dire batie pays à feu et à sang, ils endosseront la responsabilité. Donc le feu, je parle ici, eza ya lifelo. Bakanisa te tokoya na moto ya koni. Non, non. Ya lifelo. Parce que bako, ba, ba, bako laver responsabilité wana ndenge. Mais babosana te que l'FLNC est capable de tout. Mais capacité wana toomona yango te. Lokola mboka ezo chavirer, biso tozotala siko conscient, lokola bango moko balobi ils sont conscients pe bandimi sikoyo ke il faut bazongisa peuple na ba droit na ye, totikeli bango mwa temps moke wana. Mais yeba ke patience ya mutu esukaka. Soki esuki, le peuple réuni en conférence mokolo bakobima awa, tokotala ndenge bakopanza bango. Oyo ya ba Fayulu nanu ya mike wana bazokoka te, bongo ya biso nde bakokoka? Te, bazokoka yo. Te, FNC ntango atambolaka, atambolaka na banzoi, na banzinzi, na bakoni, na nyonso wana. Faut faire attention. Awa siko bino banda bokotisaki mpe dossier na bino na Cour constitutionnelle, tolobela yango nanu. Esali dejà ba mbula combien depuis dossier wana ekotaki? Position na yango eza ndenge nini? Mama. Po ba conférenciers oyo bazwaki part na conférence nationale souveraine oyo efongwamaki le oyo efongwamaki na 2017, oyo bino moko bozalaki ba initiateur na yango, bazokozela résultat depuis dossier En français, ekotaki. on dit la patience est amère, mais son fruit est agréable. Ya mosusu mpe ekobimisa mpe fruit. Omoni tata Nzambe, okosenga ye tata Nzambe nazo souffrir, pesa nga azotala. Est-ce que oza correct? Ba juge ere ba examiner, ba examiner, ba tali, ba lobi, ah, tokanisi ba Congolais nyonso ba raisonnaka bien te. Nzoka nde Front de Libération du Congo eza parti modèle. To scruter histoire na bango ti lelo, voilà des hommes capables ba ko diriger transition pour que Congo ezonga Congo. Wana makanisi na yo, Non. ozoloba to bango pena bato. Je suis un haut cadre du parti, nayebi makambo nazoloba. Mama, yeba ke na likambo nyonso soki plan A ezali, plan B ezalaka, plan C pe ezalaka. Siko awa soki neti transition e aboutir nango pe na eloko te, dossier yango bokoti, siko plan B na bino ezali seke bokeka élection, soit bokotika ou soit boko emo pe boko kofanda pe na mokonzi na bino, bofandi bokanisi te transition obanda pe tobandaki kolobela, tobandaki kolobela ezosala eloko te. Est-ce que boko kos'associer te na gouvernement eza en place par rapport ya ba makanisi oyo bino boza na yango, bopesi gouvernement en place ke te biso toza na makanisi boye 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 po bosunga peuple congolais, au lieu ke bofandaka bozela nanu cour constitutionnelle eloba Félix alongwa bongo bino bokota, bomona te ke au fur et à mesure situation congolaise surtout sociale, sécuritaire, éducationnelle ezo se dégrader du jour au jour. Bomona te ke bocontribuer pe na pasi ya pouvoir. Moto oyo bapesaka mayele eza oyo ayaka epai ya nganga mayele koluka mayele. Mais soki moto aza na lolendo lokola alati kazaka, amati avion, aza na maneti, azosala lolendo, mais tika ye asala lolendo na ye. Lolendo basalaka soki oza na mayele na moto. Oyebi kobatela mboka, oyebi plan de guerre, tactique de guerre. Yo kaka komata ba avion, kolia ba fufu, oyebi eloko. Mais yaka epa moto ya mayele akopesa yo mayele. Mais nalobi boye, mobeko likonzi ya mboka elobi nini? Na article 64. Le Congolais a droit de faire échec à tout, toute personne qui veut conserver le pouvoir en violation de la loi. Esili. Le moment venu, le peuple en conférence va constater, soit les juges sont de bonne foi, bravo, soit ils sont de mauvaise foi, on fait recours à l'article 64. Quel est le problème? Ebongo sikoyo neti ba conférencier oyo bazwaki part na conférence, est ce que ti lelo bondimisami pena ke ti lelo baza kaka na kondima wana ke ndenge toyaki, bayaki kutu ba 1800? Oui. Ba 1800 délégués. Est ce que ti lelo 1800 wana baza kaka na sima na bino? Il est vrai que à un moment donné de l'histoire bato mosusu bakokaka pasi te. Il est vrai, bakoki kolemba. Mais lorsque sur 1800, yo ozotanga 1800 ya ba délégués, mais on dit le peuple en conférence. Le peuple ce n'est pas 1800, le peuple c'est 100 millions. Même parmi ceux qui gouvernent, il y a des peuples là-bas qui sont contre biloko bazosala. Félix lui-même ayebi aza alembi na ye kutu, azozela kaka nganga mayele akotisa transition. Félix oyo wapi alembi? Tshisekedi. Na ndenge nini akolemba? Ye moto azali, aza garant de la nation, akende kolemba mpona Mama. Soki alembaki, mbele tosi tomonaki déjà abengi déjà tata mokonzi ya FLNC ke te boya nanu. Omoni ndenge bino bosalaki wana, nga en tout cas namekaki, me namoni esimbi te. Lokola esimbi te, bino bozwa. Mais du fait que moto aoloba te, seke nanu alembi te. Te, mais wana balobaka na micro te. Aloba na micro. Yo ozozela omona yango bafilme, balakisi yo na Eh, il faut wana. loba. Ezali politique. Asantetaki, amonaki neti aza na bâton magique te. Bâton magique evandaka na Joli Site. Kolo mokili nde Joli Site. Ya de pourparler na sese. Bongo ntango na ye, soki bajuge bazwi conscience, bajuge bazodépendre na na kasi na président, ils lui ont déjà signifié. Ye mpe atali, abi oui, ils ont raison. Le moment venu, faut kozongisa Oyebi makambo. Baprésident congolais, africain mpe en général, balingaka kolongwa mpe kaka na bopete boye. Mais je pense Félix sera une exception historique. Hein. Mais Kabila mpe. Po ayebi que président Kapenda alaka ye plusieurs fois que tu seras président dans ce pays. Ayebi na Belgique plusieurs fois, même avant que nkondo Tshisekedi akende, tokende kotala bango. Seke bino Ezali kocoopérer te. Papa Tshisekedi a été un grand artisan ya conférence. Vous voulez qu'on fasse quoi? L'UDPS a aussi beaucoup lutté. Fallait totala nanu parti wana esala mwa makelele ebele na Congo. O opposition, tomeka totala comment ils peuvent diriger le pays. Bilan na bango, biso bato kojuge te. Peuple réuni en conférence amoni ke faille ezali. Yango omoni basali recours na nganga mayele mpe na transition esili. Eloko kosamba wana eza te. Congo ezokende, ezokose dégrader. Ebongo siko soki neti bino bosali, tozwa exemple ya Mali, soki bosali eloko wana Mali esali, est ce que bokota mbala moko? Et puis Eh, transition bozoluka ekosalema mbala moko? Makambo wana, biso tosi toboya makambo wana ya bamali. Ça sont des petits enfants qui font ça. Le président Kapend et le haut conseil, c'est la grandeur d'esprit. Il est le maître de l'œuvre. Il n'a pas besoin de faire des cours aux armées. Non, c'est une grande idée. Yango omoni tokendaki na système ya cour mpe bayebi ke soki ezalaki mpo na yango nde tosi tobeta bango kala sans résistance. Bon, il n'y aura même pas 5 minutes de résistance parce que ya biso eza ya makila. Mais totali te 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 te. Bana Congo basouffrir dans leur chair. Faut-il encore les tuer seulement pour récupérer un pouvoir qui est facile à prendre? Non, mais faut être malade quand même. Excellence Eric, en tout cas namoni bozalaki mpenza à la hauteur na makambo na bino. Namoni ke olingaka mpenza FLNC oyo ezali parti na bino, mpo soki olingaki yango te, mbelongaki odéfendre te. Mpo lelo, en tout cas, malgré ozodéfendre, me boyokanaka te. Tokende nano affaire ya Fayulu, destitution, ndenge bazokosenga destitution ya Félix Tshisekedi. Est ce que FLNC ekoki kos'en servir te na makambo wana mpo boprofite mpe boglisse transition na bino wana ekota? Oh, bongo biso toza badiembadiemba? Bino boza na posa ya transition. Oh, maman, ça c'est si un leader politique a na option wana, c'est que il n'a pas de capacité. Mais Fayulu lui-même atanki. Il attend la transition ya haut conseil avec le président Kapel. Plan de sortie de crise oyo azotambola zwa yango. Bureau nini evandaki basalaki yango? Eza plan de crise biso tosala. Nde azotambola nango na conscience na ye. Ayebi ke na ye, na président Félix, na ba Jean-Pierre Bemba, tous ces gens-là n'attendent que la transition. Ils en ont marre. Bameki bato nyonso ezosimba te. Baye na baformule ya ba 1 plus 8 ezosimba te. Mais essayons l'homme vierge, le professeur de l'université naturelle, la matière grise, l'homme qui a l'expérience, l'homme qui écoute la voix de l'Éternel, qui a les bagages politiques. Tout ça sont des apprentis qui s'amusent avec le pays. Or, on ne s'amuse pas avec la vie des hommes. Bato oyo ba Congolais ozomona baza bikelamu ya tata Nzambe. Vous allez rendre des comptes, mes frères. Mes vivants, repentez-vous, remettez le pouvoir à qui de droit. Lifelo eza pasi. Lelo okolia, okomata avion, elobi ntango okufa. Je me rappelle, monsieur l'abbé Maluma, personnel. Tokenda mwa lombango, eh, parce que na leka na TV nayebisi ye, tata obomisa bato na 2006, oye lisusu obomisa bato, bafamille bapote, démissionne. Soki odémissionne te, kanda ya tata Nzambe. Boyebi ndenge Maluma na suka neti kizengi na chef libota na ye ba excuse ngai, mais on n'a rien contre lui, c'était la punition de l'Éternel. Atindaki virus, soki batiki te ya tour ekozala mortel. Je vous dis, ekozala mortel. Alors na moment wana nzela joli site entre ekozala lisusu. C'est le moment. Comment? Bokoboya bato siko mpona nini? Non, tokoboya te parce que baza batetu. Mais soki bareconnaître mabe na bango, tokoyamba bango. Mwana oyo abungaki, l'enfant prodigue, ntango azongaki na ndako ya tata, il avait encore la nourriture plus que ce qu'il avait avant. Quelle est la honte en cela? C'est quoi? Ozosali 2 ans, bakobengo ex-président, oza na statut ya kitoko, VIP topesa. Quel est, est-ce que problème ezali onga nzamba kaka? Mais la fin, nayebi te soki bato baraisonnaka. À quoi sert à un homme de gagner le monde s'il perd sa relation avec l'Éternel? Église bokendaka lisusu te, bokóma na bino na magie. Te, bafongola. Boza konyokola, bokonyokola peuple ya Nzambe. Ondire bango kutu nde bacréa bato wana. Voilà. Et puis biso bacongolais, bandeko na ngai, tozwa conscience. Tribalisme ekofuta nini? Yo ozolala na manzanza, mais tu défends quelqu'un qui est dans l'opulence. Ozolala na terrasse, tu défends quelqu'un qui n'a même pas du souci pour te construire un logement. Kaka na kombo ya tribalisme, tokosuka nango wapi? Non, à un moment donné, il faut s'arrêter, savoir se repentir, dire non, je ne peux plus. Tika na vente. Je pense que c'est ça qu'on appelle un homme. Excellence Rick Mayoyo, nini na biso ekomi na suka émission na biso ya mokolo ya lelo. Me kasi motuna moko mokie: lokola boza bozo koreprésente état de Bakongo oyo ezokozwa Congo Central et le Grand Bandundu, est-ce que Na Kinshasa. Na Kinshasa, voilà. Ndenge bozo koreprésente, oyebi ke bacivilisation, bacoutume, banini nyonso esi ebeba nango. Siko comment bokosala mpona koréunifie babizaleli wana oyo ya kala wana oyo bato bazalaka? Mpo soki totali lelo, jeunesse bayebaka lisusu te makambo bipai oyo touta, bacoutume na biso ezalaka ndenge nini. En tout cas, jeunesse ya lelo eyebaka te. Boyebi ke babengaka mpe surtout bacoutume lelo ekóma nango bondoki. Siko bino boza kopesa yango état autonome wana, boza kopesa yango valeur ebele boye, mpo na nini? Mais c'est justement titre ya émission na bino, Écho de l'Union des neutralistes indépendants. Eza mbela mopepe ya sika oyo eye kozongisa mutu na moboko lolenge tata Nzambe alingaki mutu azala. Et ce travail va se faire au niveau des états pour que na plan ya civilisation, ya coutume, moluba ayeba coutume na ye ezalaka ndenge nini, basambisaka moluba ndenge nini, moluba abalaka ndenge nini, moluba alataka ndenge nini, moluba don Nzambe apesa bango ezalaka nini, commerce, tout ça, ça va se définir au niveau de l'état autonome. Il y aura des écoles partout. Mpo bajeunes garçons modernes, mpo na bapapa, bamama, mutu na mutu ntango akoyekola, réaction ekozala ah, soki makambo eyaki ata avant. Yango omoni même Jean, apôtre Jean, ntango bamemaki ye na ndoto, bayebisaki ye makambo oyo bosele yango jusqu'au temps convenable. Temps convenable yango oyo l'homme de la quatrième génération aye mpo na kozongisa mutu mutu. Mpo lelo l'homme est devenu l'homme animal, lolenge Bible ezolobela yango. Mais évangile oyo bazoteya bango ezocadre te. Yango omoni même Matthieu alobaki il faut que la bonne nouvelle soit annoncée sur toute l'étendue de la terre. La bonne nouvelle, c'est le neutralisme indépendant. Excellence Eric Mayoyo, bato ya Congo central, bato ya les grands Bandundu bazali kolanda yo, liloba na yo ya suka mpona bango ezali nini? Bampangi na munu ya Congo central ya Bandundu, mopepe ya mbayo yaye parti ye yo mesala histoire na Congo. Bet vanda na table ronde, ntango bwana mekota na obstacle ya basécession, ke leader na bet ya ntete Tshombe mutu kwisaki armée ya me libéré bwana na 77 78, ntango Mobutu metula dictature na bwana, ke beto beto baprécurseur ya démocratie qui ont osé faire front na Mobutu. Yoyi na be mona ya noma Mpinga Kasenda comme premier ministre, premier commissaire d'État à l'époque, et puis ya kuikangula baélection législative ya kobalisa bacommissaire du peuple. Ntango Mobutu mekanga conférence avec force ke kaka parti ye kobaka minduki sana kokula Mobutu à travers l'AFDL de triste mémoire. Ntango beme dilawa nde Joseph Kabila mekotisa bwana na dictature, c'est toujours le FLNC kutulandi en congé. Bempesa avec confiance, mfumu na bete kusa jamais. Ainsi dit l'Éternel ke na monoko ya papa Kapende, benkwisa betunga bwana na beto. Mpo na bino bakinois ebele na bino boyebi nga na banda na baparti ebele awa, baaventure na baaventure. Ntango nakoti na FLNC, naye kocomprendre ke tokomaki banyama. Oyo nayekoli awa ezongisi nga mutu. Bomonaka même elobeli na nga ntango navandaka na bino bacamarade, même sur le plan politique, quand nous intervenons, tozonga bato ya bwanya. Bajeu ya pambapamba esalamaka awa eza te, c'est la discipline. Boyeba ke bato bazalaka bamilitaire, armée elobi la discipline est la mère des armées. Yango bomonaka basoda soki bazodirige maseke ezalaka te. Boya bopesa biso confiance, to redresse mboka. Expertise ezali sur tous les plans, spirituel, politique, économique et aussi civilisationnel sur le plan de la culture. Boya bandeko na nga bakinois, bopesa biso confiance. Ensemble, lolenge système politique na biso elobi union de neutralise indépendant, tokotonga Congo prospère, uni, oyo mutu nyonso ntango okotika mokili oyo okende au-delà, même tata Nzambe akoloba oui, bosalaki mosala kitoko. Merci beaucoup. Excellence Eric, merci beaucoup mpona na lolenge bo ndimi na mbela na biso mokolo mwa lelo. Tokomi na suka ya émission na biso. Bolandi bino moko, bato ya les grands Bandundu, bato ya Congo central awa babeti bino na ndinga ndenge elobamaka. En tout cas boyoki oyo bino boyoki, boyoki oyo mpe biso toyoki. Yango wana kaka mokolo mwa lelo biso na bino tokabwani. Me kasi yambo tokabwana, na tombeli bino mokolo elamu, pokwa elamu mpe continuité ya baprogramme elamu. Kasi yambo, Excellence oyo azali réalisateur oyo nakobengaka les grands réalisateurs ya la voix de neutralistes indépendants azalaki wana elongo na biso. Merci na yo, merci JP Fanga ozalaki wana elongo na Eric. Mbote bipai ozali. Samuel, namonaki yo déjà. Samuel Luka, ba éclairage oyo esalamaki po ete ngai na bino tomonana na pole, molili ezala te. Ngai na bino tokutani mokolo mwa oyo ekoya soki Nkolo Yesu azongi te. Fiers de nous revoir avec nos parents et nos frères au drapeau des cinq couleurs. Nous l'avions perdu en voyage du roi des rois. Congolaise, Congolais.